Mbote na bino bandeko, eza bino mama Harriet Kilumbu Shembo, mama Harriet Kilumbu Shembo, mama ezwi ezwi. Napesi mbote na baabone na ngai nyonso mpe na Nzambe abatelaki biso. Nauti libanda awa eh, lisomo bapesi ngai mpenza epa mwasi moko abendi ngai, nautaki ya na shop nasomba biloko eh. Nazaka na nzela boye baya mwasi ngai oyo nakenda kokota na ndako natoki nafu bafongola nga porte eh, abete ngai lisolo bandeko, lisolo yango camarade ya mobali Camarade ya mobali oyo asala mpo na bana na ye epesi nga pose bana bazali eh, bazali na oti libanda nde na bit etika eh, na kima mbangu mbangu na kobotela babone na ngai lisolo nayoki na oti libanda bandeko bazali eh. Hello hello bofongolela ngai na ye o na ye naza na lisolo motema moto motema moto bacamarade ya mibali bokebaka na batonton bacamarade ya mibali nakota nanu baya mwasi bongo tobanda lisolo na biso nakota mpenza nabimisa linete nakomokota na ndako mbote na bino bandeko batali Harriet Kilumbu Shembo TV eza wa bino mama Harriet Kilumbu Shembo TV nauti libanda omwe nde nautaki libanda napesi bino bambote babizu mpo na lisolo ya camarade ya papa nini asali na kati ya ndako ya moninga na ye nde lisolo wana nazalaki na nzela na bi ah nde nauti kosomba mwa biloko babete nga mpe lisolo kaka na nzela na bitika naya kobeta mpo naya kobosana te mpo esalisa mpe esunga mpe bato mosusu napesi bino mbote lisusu pour la deuxième fois nde nakoti na ndako natokaki bafongoli nga porte babizu bizu na bino lisolo ezali lelo eza lisolo moko vrai ekosunga bato mosusu oyo nana akoti te komi abone na chaîne na nga akota ami abone masolo eza kitoko masolo eza wo kaka ndenge ezalaka kote kolamba tozali kote ya ya nini ya liteya pete tozali kote ba histoire vrai ezali kote tosangisaka na biso sangisa sangisa mpo na mokili mpe biloko ezalaka different ezalaka different nde biso mpe tosangisaka oyo tokokutana na yango na kati ya terrain tokoti tobeti baya mwasi nazalaki nazalaki oya namoni telefone eleli mwana mwasi abengi ngai ayi mama natalaki video na première fois na video na liboso natalaki natalaki na bi ah epesaki ye motema ebetaki mpe akutanaka na histoire moko ya vrai nabetaki etushaki ye na bi ah tikanga mpe nakaba lisolo na ngai oyo ekosunga bato mosusu na nini ekomelaki ye nde nabetika nakoma na bana lisolo na ngai histoire vrai na biso eza boye mama nalobi azalaka na mobali na Kinshasa babota bana oyo 4 bayaka kokabwana mobali akomaki kote na ye mwasi mpe akomaki kote na ye eloko bakabwana ayebisaki ngai te me bazwi bazalaki deja divorce bakabwana mobali mpe azosala makambo na ye mwasi mpe azokolisa bana ndenge na ye ere moko papa bana bandoko mpe azotika mbongo mpo akolisa bana soki ezali soki eza te abandaki mpe koya nango te me mingi famille ya mwasi nde bazalaki kosunga bana bana bazokota klase nde bana bakoli mobali mpe aza kosala mpe makambo na ye mwa mosala na ye aye kozwa chance mpo akende poto mobali wana azwaki chance akomi na poto na france ntango akomi na france abandi mosala kaka ndenge omona moto abetaka bakayu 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 mikolo ezokende kaka alobi na kofanda boye te alobi mobali na ye asilaki kobala aye kobala mwasi mosusu bafandaki na ye baboti na ye mpe bana soki mibale ye mpe atikalaki na vi na ye ndenge akokolisa bana ntango atiaki na vi na akokolisa bana mokolo mosusu bamoni kaka papa abengi oyo nalingi naswana na bana oza wapi ça fait longtemps elekaki mikolo ebele bana mpe basi bakola o oh, naza boye na poto nga mpe nasi na bala nalingi apesa kaka bana nde bande bana bazali mwasi na bi problème eza tokoma na poto e obala e eh, nzambe apamboloka ndenge ezala masolo kaka ndenge wana après apesi bana basoki bana baso bakolaki mwana bango mwana bazali na bana 4 oyo ya liboso akomaki deja papa aye kobenga kasi awumela aye kobenga fi na ye wana asi akokisi 30 ans oyo alandeli akomaki oyo alandeli ya mibale azalaki na 25 ans oyo ya misato mibale wana apesaki nga ba age na ye te me papa aye kobenga mwana na mokolo akolaki deja na 30 ans bana apesaki nga bana age ya bana mikolo na mibale abisi bana nalobi nasepeli nasi nakomi poto nasi nabala mwasi mosusu naza na baleki na bino mibale awa ifo bosololaka boyebanaka boye na boye paka ndenge ezalaka bana biyobi bino moko bana afrike ndenge ezalaka nata nanu pardon nazotela mpe telefone na ngai eloko mosusu ok bolimbisa nga baya mwasi. Bolimbisa ngai nata na telefone, tozobanda lisolo mosusu. Napesi kaka pause, natinda message awa, eza très important na classe ya bana awa. Natinda message ebongo tobeta lisolo na biso, tobeta lisolo na biso oyo tozocontinue. Toza na ndako, bomitungisa te, bokoka lisolo, bokoka pasi, bokoka pasi ya lisolo wana. Ok, nasilisi. Ekomaki, sorry, ekomaki akomosola na bana, akomotindela bana mbongo, bana bazochange, bayebi ke papa azali na poto. Oyebi soki moto aza na poto, bato nyonso balengelaka, ata mama bango apekisi bango kosola te, me bango bakongosola kosola na père na bango, po atindelaka bango mwa kechu, mwa mbongo. Bakoma deja ba grande fille, akomibongisa. Me papa ayebisi bango: nakosala makasi na bana kobimisa bino moko moko mpo boya na poto esika nazali, boya kotanga baklasse, boya kovivre bavie ya malamu, boya mpe koyebana na baleki na bino. Nakosunga bino, boza bana na ngai. Akosala makasi. Apesaki bana amour wana, bape apesaki amour wana. Papa eleki mikolo, aye koyebisa, aye koprépare voyage mpo akende Kinshasa. Voyage bakepreparaki, bakenda moninga na ye mosu ya mobali wana mpe akenda kotala famille na ye. Alo ayebisi camarade na mobali, ayebisi camarade na poto abi oyo bazala na esika moko na poto, ndenge tozokende Kinshasa, tokeka nzela moko. Bazalika bato bayokanaka, bazalaka bien, bakenda komela bamasanga kotela bango, bakutanaka, basaka baaffaire. Moninga ne mpenza intime oyo bakutanaki na France oyo, bakenda komela masanga, bakenda kolinga basi elongo. Me baza bamarie bango nyonso, bakenda kolinga basi elongo, basalaka makambo na bango kaka bango mibale. Bango balobi fo bakita na Kinshasa. Ayebisi bana ke nazoya, bolingi nayela bino nini? Oyebi bana: papa, yelanga oyo, yelanga elamba, yelanga sakoshe, yela ngai oyo boye. Papa asalaki ndenge asali mikolo ebele, amonaka bana te mpenza. Aplasaki biloko na ye, bavalise, atieli bana biloko banini, akitaki na bavalise ata 5 na Kinshasa. Akomaka wana, akendaka, akomaka na flat, azalaka mpe na famille na ye, ayaki kotala famille na ye. Asali makasi te, bana moko papa azwa, bakendaki koyamba papa ntina aéroport. Bana basi bakola, ta bana otika kaka bana mike, omona basi bakoli, Epesaka esengo. Oyo moninga papa mpe ayambaka bango, e bagrande fille, e okolisi bana e. Ezalaki esengo mokolo wana. Baketi na fret esika papa azalaki, bana bazalaki kaka kunku na papa. Papa afungolaka bavalise, papa afungoli bavalise wana, apesipesi bango biloko, basepeli, apesi bango biloko, bazongi epa na bango. Sikoyo nde papa aza na poto, eza habitude, bana ifo baka mikolo nyonso na flat, papa na kotambola na papa, bakende kotala papa. Ezalaki kaka nde bomonaka esengo. Motu nyonso soki abimi, abimi poto, ake Kongo, nini akendaka kosala? Soki te na famille na ye asala kala, basalaka nini? Bazalaka heure nyonso, bakomela ntina ntongo, ntango so bakolala esika moko, bakolamba, bakolia, ezalaka nango kaka ndenge wana. Ti na famille ya mobali, ntango akomeli ya Kinshasa, bayaki kosala mwa manifestation, bayambi ndeko na bango, ezalaki feti, ezalaki esengo na kati wana. Sikoyo moninga na ye aza mpo baza bamaster te, bazali bango so flat moko na hotel. Omoni bamesaka bisengo na moninga na ye, bakobima na Kinshasa kuna, bake koto, bake kolinga basi, bake na babare, bazali mpe na bapetit garçon, bamela bango bachibuta, basakoche, boyebi ba 08 mimi baza na Kinshasa wana, oyo akolukilaka bango banzele. Me baza bamarie, ye na camarade nde bayebani nyonso, basaka basaka bango mibale. Eye kobima wana, baya mwasi, nzoka nde moninga ya papa, ndenge amonaka bana papa wana, akomi kolula oyo ya mibale, olalula te oyo ya liboso ya mokolo, azolula ya 25 wana. Kaka badistraction ndenge ezalaka, bana bakenda kotala papa bango. Aye wana, papa bango mpe azalaki kobrose monoko, azosokola. Aye bopesanga banimero nyonso, boza bana na bana na ngai, ye il faut tobenganaka na telefone, ata boza na besoin quelque chose, tobana kosungana. Azwi telefone oyo ya liboso na oyo ya mibale. Sikoyo azalaki na besoin na oyo ya mibale. Moko mosusu ayebisi nani, camarade na ye: lelo mpenza masana kobima te, yo nazokende nini, nafana nanu journée bomela na famille to bakosolola, baréunion ya famille boye na boye. Yo soki okobima malamu, enga lelo nakobima tabi, ah, nde tokobima lelo te, soki bana bakoya, ça va, naza na kaka na na hotel awa. Azwi camarade ne wana, azwi numero ya oyo aleki, aforme yango. Ntango aforme yango, akei sikoyo, akei sikoyo na, oh pardon, baya mwasi, nabosanaki eloko moko, nazoya, bozelanga kaka na, pardon, nazoya na kosisa lisolo na ngai. Tozalaka, tozobeta masolo, tozala bamama ya bana, bamama ya bana, il faut tosala mosala. Nazoya, ozela ngai yo. Désolé, tozalaka mpe tozobeta masolo, tosala mosala. Nabosanaki eloko moko ya kobimisa libanda nde na ye. Ok, baye mwasi abengi siko moninga ya papa. Tokontinue sio na biso. Moninga ya papa abengi oyo mwana na 25 ans, abi: "Est-ce okoya tokutana esika moko boye na boye?" Yo moko osomona bana 20 ans na Kinshasa bakoma kolinga, 12 ans bakoma kolinga. Sikoyo ya 25 ans aosani panza makitako. Baya mwasi, mwana na ntango azwi apela moninga papa na ye: "Tokutana te place." "E, oza wapi? Boza na papa te?" "Naza na papa na yo te, naza na besoin na yo, oya tosolola." Mwana mpe azwaki, akendaki. Nzoka nde mama obeta lisolo, nzoka nde babandi kobeta kati ye na moninga ya papa depuis Kinshasa. Lata bazali na papa, bakoya wana mpe bakobeta bakara, bakoma kopesa ba rendez-vous. Okomona aire moko yaya na baleki nde bakokende pa papa wana. Mosusu te, noke te, lelo naza boye, noke te, naza boye. Ta mosusu après, ta mosusu omona camarade ya papa change habitude, ekomi ya moko: "Oh master, lelo naokende boye." Omona ayebi ke moninga alali, alembi. "Bon, lelo nazobima ntongo, naokende boye." Sobe: "Ah, oke boye mpo nani? Oke ntongo ntongo boye?" "Ah te, baaffaires kaka." Omoni nakisa bafandaka boye te, fo kaka baaffaires. Baobetela bango kati. Yaya, voyage esilaka te. Esili, papa na moninga bazongi poto. Ntango bazongi poto wana, mwana ne ya 25 ans wana abandi masolo. Bino mobi telefone, bakomi kobetaka kaka telefone. Mais moninga papa mpe aza marié. Papa kidi bayebi eloko te. Papa sikoyo ye sikoyo camarade na akomoyebisa, abi: "Master, oyebi, fosala makasi, bana baya poto, fosala mpenza makasi. Ta bana namonaki bakoli e, bakofana na Afrique kuna te, basakana-sakana bango mpe bamibali, mibali asali te, ndenge selo mwasi ndenge banda koloba. Bana ifo baya koto oyo, sala démarche makasi, bana baya koto oyo." Papa mpe ayebi ke moninga nde aza na souci ya bana. Moninga abi: "Mais masi, ifo kosunga." Abi: "Nakosunga yo. Oyo komona esika oza limité, yebisanga. Ifo kosala makasi, ozwi ata nanu oyo kote kotombe, ata oyo ya 25 ans wana, oyo mosusu wana eza bien. Ya 30 ans na se akoli mwa ndabo, akoyi ata nsima, ata banda na oyo ya 25 ans, nsima oyo kozwa baleki na yo, kozwa ya 30 ans." Okili abetaki boule. Mokili makambo. Baninga papa obengaka tonton, c'est mon tonton oyo, tonton, moninga papa, tonton. Ozoma moninga papa azobwata pwata. Mokili mabe, tokeba na baninga. Baninga papa, baninga papa mingi, bamisu basala bango ya malamu, toboyi te, mais il faut kokeba. Tokeba bango bayaka na ndako, batonton to biso, bacamarade ya bayaya ya bana, ya bana no ya mibali, bayaka bomesana kozala bana basi. Akomi kobenge tonton, e yaya nani kaka na kitonton wana, kiyaya nde akosilisa ye ntina mokuwa. Fo tozala mayele, vigilante na bana na biso. Mokili ekomi mabe. Okomona motu mosusu, moninga ozwa lokola ndeko, ozoka nde ndoki monene. Papa na bandi kobeta démarche, bandi kobeta démarche. Baya mwasi asali makasi kaka nde camarade asatiaki na esprit sa banda na oyo ya 25 na oyo mibale ya se wana, ebongo nde yaya akoya nsima. Asali démarche ne nyonso, asali mpenza doc ne kitoko. Mwana mpenza oyo ya 25 aye poto mpenza na document na ye, mpo papa azalaki déjà moto akunda banini. Asali mpenza ye mpenza na document na ye. Boyebi nde basalaka mpo baya na document na ye. Na koexpliquer te ke basalaka boye, na kotuna lisusu moto wana te ke basalaka ndenge nini, mpona ke eloba mpe ngai mpe na émission ndenge basalaka. Moto wana na doki, boza na poto, boyebi masolo wana ndenge elekaka. Biso toleka kaka na lisolo. Mwana 25 wana akomi epai ya papa na ye. Entre te akomi, mokolo akenda koyambe na aéroport, camarade ya papa ti: "Tala ye, tokoyamba mwana moninga na biso. Tala bisengwe, bisengwe, bisengo wana mpona mwasi aye." Mwasi aye adepansa ye mpe: "Hey, mwana masi na biso azoya. Hey, master, ifo tobenga bato, ifo kolamba, luka bamama." Soki bamama, mwasi na ndako azalaki ne bien, alambaka. Mwana mbanda nde azoya, hey, ifo kolamba, nakoka kocontribuer boye na boye. Bayaka na bayambi mwana bien, bato baya, basepela, bakamwa: "Okolisa bana boye, mwana mokolo 25 boye." Sikoyo ya na ye aza mpe na yaya na baleki, alakisi bafoto wana, ezalaki esengo. Bato basepeli, balie ako bango, bazali nango bato aboki, bato ya komela bawiski, bamela bave, bamela. Nde boyebi esika ndenge wana, bajeune soki bakutani esika ndenge wana, ezaka somo te. Ezalaki koyamba mwana, me ekomi lokola fête ya bonane. Mutu nini atravaille fête? Camarade, tonton. Tokeba na batonton. Batonton bozala mitema malamu na bana baninga na bino. Oyo ozosalela mwana molingo kolinga te basalela bana na yo. Bato ya ndenge wana basaka mabe mpa bana baninga, soki okoki kotouche na ndako na ye, okomona beli motu lokola malaria cérébrale ebandi ye. Bato ya ndenge wana bokeba, bokeba. Mama oza na bana basi na ndako, mona batonton bayaka mingi, il faut ozala misu kionkion, misu bwabwa, kozala misu tuntu te, misu bwabwa, sino te bakoka kobebiselo bana. Bato bakomi mitema mabe. Si wana taka akomi bazaka baye epa na bango, bakopesa chambre, aza grande fille quand même. Masolo elekaka nango kaka. Moninga papa yayaka soki asali 2 jours te, wana ndeko mi place na ye. Papa akoyeba ndenge nini bandeko akomi ti kotiela mwana mwasi mwa mbongo, omwa soko aita na butu boye, ah, tokomoke wata apesaka mbote wana, atie mwa mbongo boye na liboko, moni babongo babote moko ezalaka boye, atiki ye mwa mbongo, batexto koswa na telefone. Eh mama, eleki ekomi ba 2 mois, mwana komwa ya mutu makasi. Mwana soki papa na biso esala boye, ah papa nalembi, ah papa boye, papa na comprendre su mwana te. Abi mwana akoma mwana, mwana ebisi mwasi na komona neti mwana, me ye na mama na ye, mbanda mama na ye baza na bango bien, ndenge omonaka mama azalaka na bana, mwana mpe ndenge akonsideraki lokola mama, bazalaki na bango bien, mpo mama na azalaki na epose ye na papa. Nde ekomi sikoyo mwana akomi 13, papa sikoyo ayebisi likambo ifo azongisa. Oyebi, boyebi ntina nini abanda kosala ndenge wana? Mpo te papa asilika, abengana ye, akende, bakende kosala bolingo bango na camarade na ye wana. Yoka nanu esprit. Mpe moto apesaki esprit wana, moninga ya papa na ye, alobi fo ozala tête dure, ngai nakosungo na nyonso. Papa soki papa na biso likambo koyokaka te, ata so babengani yo, nakoluka nalukelo ata appartement ofutelaka te ya deux chambres, to nakotinda na bafoyer, na collection nde bazwaka basaka, azali deja ya mokanda, na collection ndenge nyonso. Yoka nde babebisa mwana moninga. Yo kolinga babebisa mwana na yo, moninga no pire, babi yango moninga malamu aza te, moninga ya malonga aza te, moninga ezaka ya Yesu. Tala moninga ne pire, bakola na ye, bakutani na poto, basalaka mosala esika moko, bakendaka na banganda bango mibale, bameli masanga, bakendaka kolinga basi bango mibale. Botala ndenge azobebisa mwana moninga, me ye mpe azala bana ya pasi ya mokili. Ekomi pasi. Nga tala kaka lisolo yango nde nazwa, nde nabimaki, nazoya yango nalobaki te kaka nakóma kaka mbala moko nabwaka na nga sacoche, ebongo nabanda na nga kobeta lisolo baninga, mpo eza pasi. Masolo oyo ya boye nde ezobongisa. Soki ozobeta, ekobongisa na communauté, bato bakozala ndende misu boye pu, mpo soki toza kaka boye, tokosala eloko te, tokobebungisa bana na biso. Eh, baya mwasi, mwana akomi tête dure, elokomi eloko boye. Papa atala, alobi non, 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 non. Azalaki mpe na bandeko na poto, nayebisi yani ya mwasi, alobi e nani depuis aya azalaki ne mwa bien, nakomomona bata oyo eleki mwa moke, akomi neti impoli, ata nayebisi likambo papa boye te, ah te papa boye, akomi koprovoke eloko moko. Ngai nalingi oya na ndako ya tata mwasi, toya kosolola, toyeba mwana likambo nini. Tata mwasi abi asome yaka na ye, azalaka na ye bien. Alobi nayebi te, ata na mama ne baza bien na ngai, nayebi te mwana eloko nini. Nazobeti mwana, nazoka lokola problème moko to eza te. Bato ya Kinshasa nde batie mayele wana, sala boye, sala boye, nayebi te. Yaya na ye alobi ke problème eza te, nakoya na ndako. Ezalaki samedi. Yaya na abengi mwana, abi oza na ndako? Abi naza na ndako, tata mwasi, kobima te, tozwa kosolola. Tata mwasi mpe abima bisaka na ye, aye ntina ndako ya ndeko na ye. Ntango akomi mpa ndeko na ye, basololi wana, balie ere, mwana akomi kaka bien, tia boye, azolamba. Tata mwasi okomela nini nini, eka ndenge omonaka ezalaka soki oza tata mwasi moko ya cool. Après wana, tata mwasi bafandi na papa na mama na salon, abi obengela ngai. Abengi ye, totyala tata kombo ya nani? Nicole, Nicole. Wi, tata mwasi, yaka tosola masolo. Mwana na ngai, yaka e. Omoni poto ndenge nini e? Omoni bangelingeli ya poto, bisengo ya poto? Ayo baseka ya moke, abi bofanda. Tata mwasi abandi parole, mwana papa nde abandaki boye boye, alakisi nde bazovivre na ndako. E mwana atomboki: "Papa, okoloba boye te, obenga mpo monisanga mpasi, obengai mpo osalanga boye." Papa na bino asali nini? Tata mwasi abi e papa mwasi na bango azalaki mpenza batata mwasi omonaka teti wana. Tala mbinga mwasi asakana te, soki osakana papa oli ombata. Abi stop, yo okoba papa no ndenge wana te, eza problème nini? Abi tata mwasi, nga depuis na ye nazomaka papa aza na nga bien te, likambo moke kaka ngai soki nalingi nasala boye. Mwasi na teme, abi te, Nicole. Oyo ozoloba eza te. Yo nde okomi contre papa na yo. Papa na akoyebi biso likambo te, fo tomboka. Likambo te mosusu eza kotomboka te, fo loba. Eza nini? Tata na mwasi na yo aye wana afandi, yebisa biso eza nini, soki erreur, soki kote papa na yo, toyeba kobongisa. Papa na pe asiliki ko. Abi mwana akotombokela. Mwana abi te. Botika ngai yoka mwasi na. Papa na te, moyebi biso ba papa ba Congolais bazalaka, bazala kanda moke, bango balinga kosakana te. Baza lokola te ba mindele ke mwana asali mabe, mwana afingi papa, atiki ye kaka boye. Mpona bakoka kokanga ye. Papa azwa kapakata mbata. Tchuku tchuku ba judo, makofi. Mwana pe ntango babeti ye, tata mwasi akomopekisa. Po epesa ye papa kanda, mwana akomomanke makasi. Epesi ye kanda, mwana akimi ye, abandi kolela, tata mwasi akangi ye, akangi papa na biboye te, fanda kimia, tosama solo. Mwana nzoka nde banda koprofite kaka eloko moke. Oyebi soki moto akaneli yo, aza na problème, ezala mobali, ezala mwasi na libala. Azelaka kaka eloko moke boye tchu, apumbwe na akei. Aprofite na occasion. Ndenge wana nde ezalaka. Nde eloko mwana na banda kozela. Oyebi mwana wana mata zwa abandi kotia mama tata mwasi lisiko abandi kokanga papa na ifaki te obeta ye. Ntango papa tata mwasi akomo discuter na mama na papa na ye, il faut kotika toyoka nanu mwana, tokokitisa ye température na ye boye na boye. Mwana pe kuna azwika biloko tchwa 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 tchwa, bamonaka porte ya nsima efungwami, mwana akei. Tata mwasi ya libanda abenga mwana azokende, nakoya te, botika na ndako na bino. Tata mwasi pe azongi. Papa na tata mwasi, omoni yo moko na miso na yo eloko nini ya mabe ezalaki ya tobanda kolobela, tobengaki mpo na conseil. Yo omoni ndenge mwana atombokeli ngai, mwana azomake nga tata ne. Oyebi malili boni nakoma nayaka na poto awa na hiver mpo nasala mosala, mpo nabengisa mwana oyo aya mpe na doki na ye papa. Yaya, oyebi ndenge na banda kokotaka mosala, oyebi ndenge nakoma kokota mosala, ndenge naye kobala mwasi na dépense nyonso na boti mpe bana mosusu nazosupporte, nazosupporte Kinshasa famille, nazosupporte Kinshasa na bana nga na bota. Mwana ya modèle banda komanke ngai eloko nini, mwana kotomboka abima, tika ya kende. Tata mwasi abi, bana mikolo, papa mwasi epesaki kande ya moko, epesaki pasi, akokende aza mopaya koto, soki ba 5 mois to basali, akokende wapi? Nzoka nde camarade tata, tokeba tata, bofongola misu. Nzoka nde makambo nyonso wana ezota na base ya camarade tata. Ba camarade ba papa mosusu baza bandoki oyo mpona kodétruire famille ya bato. Eza kaka te kaka famille nde ekodétruire yo. Tala camarade oyo bamelaka na papa, balingaka basi, basalaka nyonso, ekodétruire mwana camarade na ye. Basi batondi mekete na Kinshasa, basi batondi mekete mpe aza marié, un homme marié. Bokozala te mosu na confiance. Camarade na azoya aza marié, yo mpo oza marié, okotia idée mabe te mpo biso oza marié. Mais tala, mais faut kosala keba. Okoma mpe motu mpe aza marié te, aza na solo na kindumba te ya kobwakabwaka misu boye. Oyo aza marié ata mosu akozala hypocrite, otala elongi ne se oyebi basanto, nde baliaka makasi, omoni elongi se eloko suka. Amen, oui, merci, botika na Yesu. Bokeba bakamarade batata. Papa wana ye kobebisa mwana moninga azalaki marie, bandeko na bana, mwasi na ye amesala na famille ya camarade na ye, bakendaka kuna, bakoma famille eloko moko, kindeko na bango eleki tina famille. Mais ta ndenge ekodétruire ndako ya moninga na ye. Esika akendaki kuna wana kuna kuna mpe abengi, asebi ke fille asi akimi ndako, abi tokei akofutela hotel une semaine, ebongo alukeli ndako abanda kofutela ye. Papa mpe abi tokoluka ye te. Tata mwasi tika ye, aya tika ye, tokotala esika kosuka. Mobali soko atali ndenge modèle abanda kobimaka, bino mo boyebi malili ya poto, bandeko, boyebi malili ya poto na bambula, moto azobimaka po te abengisa mwana na doki direct, asalisa famille etikali kuna, asalisa mpe bana nde mosusu baya. Tala oyo ndenge adecevoir mwana 25 ans. Tala ndenge adecevoir baya mwasi. Tokatakata, eza émission. Nakende moninga kuna afuteli ye une semaine hotel, bazosala makambo na bango, bazosala makambo na bango. Mama zemi ekotaka te, ekoti, aye kolukela ndako ya chambre mibale, appartement. Moninga ekomi kaka kuna. Papa mpe ayebaka suite ya mwana te, famille mpe ayebaka suite ya mwana te, esika mwana akenda, mwana mpe abengaka te. Moko mosuka mwana kaka ere moko mayele yaka. Aye kobenga tata mwasi mpo tata mwasi azalaki na ekulu, azalaka matata me azalaki kulu. Tata mwasi ezanga eh, oza wapi mwana na ngai, nazoluka yo, oza wapi ndoi? Oyo naza boye, adresse na ngai, ndako na ngai eza boye, naofutela ndako. Eh, ozofutela ndako kaka sikoyo? Nani azofutela ndako? Abika bato ya mawa, pesa ngai adresse. Abi ekopesa papa adresse na ngai te, ni famille na ngai opesa adresse te, kaka yo moko tata mwasi oya. Tata mwasi akendaka jour ya liboso, akela, apesi mwana conseil, mwana mpe asakoli, me atali mwana abi: me nazomona bien te, naomona lokola neti oza na zemi e. Mpo amonaki ye, ozomona, omoni kaka mwasi azemi, amona komona eta mosusu awa, omona ta mosusu kobwakabwaka basoi, okomona mpe misu ta mosusu ekomi ndenge moko boye, akomi bandenge moko boye. Obi ah, nazomona mwana mwasi clair te. Mais ata mwasi akendaki mingi na zemi te, mpona aye, est ce que akoki kozwa mobali akopesa ezemi? Ndenge abimaki wana, akendaki kokutana mobali moko boye, alalaki ye to apesi mwana bato zemi. Tata mwasi atuni: oza na zemi? Atika façon ndenge azalaka, ndenge ayelaka, akomaki kochanger na ndenge akomi. Abi: tata mwasi, te, naza na ngai na zemi te, naza na ngai bien. Tata mwasi abi: te, nazomona clair te. Abi: koyisa papa te, esika ngai na ofanda, nalinga komingi. Tata mwasi yango nde nabengi yo, mona esika ngai nafandaka, ata problème nakoyebaka ndenge akobenga koya kotalaka ngai. Alambi mpe wana balie. Tata mwasi kokende kuna mokolo kaka oyeba mama mikolo, eh? Bamama basalaka, mama mikolo bayebaka makambo ndenge ezalaka. Me nazomona mwana ndeko na nga, tata mwasi soki azotia na motu ubie, ntango akimaka ndako wana, akutanaka na motu moko, azwa ye mwana, akangama na zemi, toyende azosupporter mpo ndako aza na mbongo auta kofuta ndako. Tata mwasi abi kaka eza aza na motu abimaka na ye ndako nde namoni mpe batie bakiti na frigo. Eza kaka mwana azomona likambo, eza te ke mbongo ya foyer nde soki mbongo yango ya social nde akokosomba eloko. Eza aza na motu na kozwa ye kaka. Tata mwasi kaka mpasi, aleki na ye, makila no eza kaka makila na yo. Abengi leki na ye, alobi: namoni esika Nicole afandaka. Alobi: ya solo, omonaki ndeni? Abike: namonaki ye, ayambaki nga boye na boye, totekeli kaka ta sikoyo nde azofutela ye ndako. Tata mwasi abi: nayebi te, me namoni nyonso eza na ndako papa na abi. Eza te, ta mosu asasi kaka babiloko to oyo ya poto oyo balukaka bana bato, balukaka basi nde to azwi mobali moko boye, bamario nde bazofanda kuna. Atiaki mpe abi etali ye, abandaki kaka kosunga oyo ya Kinshasa. Moko mosusu boye abengi tata mwasi: papa mwasi, nazobela ya kotala ngai. Tata mwasi na bango aye wana, ayebisa tata mwasi. Tata mwasi abi: ngai nazomona kaka bien te, Nicole, yebisanga nini mwana na ngai, ngai naza tata mwasi no. Abi: tata mwasi, naza na zemi. Obi ntango nakimaka, nakutanaka na mobali moko, mobali nde afutelaka ngai ndako to nini. Mais alobaki te camarade ya papa ne, mpo camarade ya papa ne, tata mwasi mpe ayebi ye, bakomaka lokola famille. Sikoyo tata mwasi abi: sikoyo bokoni tokomona mobali wana oyo aye kotindikela ozemi, akomofutela ndako, ayebi te ke ozalaka na bandeko, oza mwasi ofele te. Oyeba tata mwasi oyo azalaka, il faut nalata super mibale, il faut pa nalata bakos. Eh, tata mwasi, bokolata kaka mosu. Aye kobenga su tata mwasi, abi: tata mwasi, nabengaki ye. Abi: nazoya koya, nazoya kote kuna, nakokoma epa na yo. Abi: te, tata mwasi, kokoma te, nakobima, me nakoya eh, oya ba aire oya koya te, aka ta lobi. Tata mwasi abi: te, nazaka na banzela na bino kuna. Abi: ah, tata mwasi, koya lelo te. Tata mwasi wana amona clair ya solo mpe tata mwasi banda kokende kuna, mpo ezalaki magasin moko ya bacongolaise ezalaka kuna. Akendaki, alingaki kokende osomba biloko. Ntango asombi biloko mpo akende kozwa bus, bus eza pembeni na ndako ya mwana na ye wana. Atala boye, amoni mutuka. Mutuka nani? Abi: o mutuka Gilbert te? Gilbert totie nde camarade ya papa na bango, liboso ya appartement ya mwana na ngai, aya kosala nini? Me mwana abengaki nga na eseki, nakoya kotala ye, nazwa bakoto. Abi: mama, koya te. Tata mwasi ebeteka na motema. Baya mwasi, tokende. Nayebisa bino nini? Tata mwasi mpe ndenge azalaki mama ya cool, apusani, abi: oyo eza mutuka ya Gilibert. Eza te Gilibert nde? Gilibert ayaki kotala mwana, ta mosu ndenge akima, ekozala ndenge wana te. Atiaki kutu na motu ndenge bakobima, me akamaki kaka mutuka ya Gilbert liboso ya ndako ya Nicole. Tata mwasi aye, alobi: nazokende. Akomi ti wana, mwana ayebi ke tata mwasi akoya te. Mama, nayebisa bino nini? Gilbert, ndako na ekomi ndako na ye te. Akendaka epa na ye, akosaka mwasi ya ndako, akendaka epa oyo, akomi lokola basi mibale. Gilbert asa abimisaki na chemise, atie, asi afandi na salon boye, nde monaka papa afandaka, asi abombe, atali, atie makolo likolo ya mesa, aotala télévision. Baya mwasi, boss, tala nde babosi bazalaka. Aye pa mwasi ya mibale mpe liboso ya mesa, Nicole asalembelaki makemba na lituma, atieli wana, asisi kolia ma whisky ne ezalaki wana. Gilbert akomela, bayoka kaka na porte nkenkenken. Nicole ata abi tobengaki na yo na abengi moto awa te nde akoya. Gilbert asikoyo abi yoka mongongo ya Gilbert. Gilbert bazotoke libanda. Ayebi te nani wana. Mama Nicole afongola kaka boye. Ta mwasi. Ta mwasi akota bi. Na ye kaka nayeka kotry eh, naye komeka soki ozali. Na, oza. Tata mwasi sikoyo azoya na azoya mama moko akoti na salon. Akuta Gilbert. Gilbert. Mama to mwasi tie Gilbert. Oyo tata mwasi ba tie Gilbert. Ako baza ba mongo. Eh? Mama alobi yo nde obebisi ndako ya leki na nga ekobanda boni yo camarade ya papa ozwi ofandi na ndako ya Nicole tolo polele masanga ezali na makemba yango to bamokumba oyo nani Nicole abanda koyebisa nga nde eza nde mokumba na yo ndoki ebelela ndoki mama tata mwasi azwi asotele Gilbert oyo mwana wana mwasi ako tata mwasi tika osala boye tata mwasi tika boye mama Gilbert ndenge azalaki mobali asali makasi nie nyonso eh, amilongosi epa tata mwasi azwi chemise na motuka mama bokaka mosusu baninga bapapa tokeba bandeko baye mwasi tokeba ah. mawe Gilbert akimi tata mwasi akamata mwana na ye yebisanga Gilbert to ba Gilbert nde apesa yo zemi banda kobeta mwana na ndako na ye mwana ko tata mwasi okobimisa nga mwana tikala yebisa o yebisa nga fanda mama nazalaka mobulu e bamama misusu ya mobulu bazalaka bobanda na Gilbert wapi abandi kobetele ntango bayaka na papa na kini tobimaka na ye nde tokomaki na nde nakomaki awa tozalaki ya kolingana lelo zemi eza ya ye soko mo nyonso eza ya ye tata mwasi abi mibali bandoki ye mibali bandoki batonton bakamarade bakamarade tata mwasi azwa liputa kanga na sakoshi na otaki nango na marché bisi ezalaki wana ti abengi leki na ye oza wapi abi na oti okoma mosala naza na ndako abi zelanga na ndako tata mwasi ake kuna na ndako abi ntango amoni leki na amoni yaya ye na britati abi yaya nini oti kobunda nini abi fanda na kiti abopesanga na mai bopesanga na mai apesi mama mai olia banda lisolo azo kobanda lisolo te mwasi ya ndako mpe azali tata mwasi ya biso abike petit frère mwasi na biso pardon naza na lisolo akosona na leki na nga privé mwasi na bi problème te eh, makambo na famille nga okota boka bino kosolola FC Gilbert abandi abi Gilbert oyebi nga namoni lelo Nicole akoma kobima na camarade na yo mokumba wana aza nango nzoka nde eza camarade no eya papa akria na quartier okanisa no bakartier mindele ezalaka kimia akria yelelele na basi mindele bayoka na ndako so, papa ayoka pasi alingi ofanda na se abi kofanda na se te kosala te mwasi no ayeba tokoyeba ndenge akosilisa yango mpe soki bake koyebisa mwasi ya Gilbert omoni te babami libala kuna mpo mwana na bango nde aye koboma libala soki bayebisi mpe mwasi ya ndako mwasi ya ndako kuna ekozala pasi mpo mwasi wana akomaki koya mwasi ya Gilbert akomaki koya na ndako ya camarade na ye alobi mikolo azoma mobali na nga claire te mosala akoma koya retard ntango mosusu azosala akobima depuis ntongo azozonga kaka na butu ntango mosusu akobima ntongo ntongo kaka butu ndenge tozalaki ndenge tozalaka nayebi te mobali na ngai atomboki te ayebisi camarade nde azwi mwasi te yo nde obimaka na ye bokendaka nde bisika nyonso eza te azwi mwasi bozobombela ngai bosunga ngai mikolo nyonso aka kolela donc epesaki mpasi na motema papa alobi lapesa ngai adresse tata mwasi alobi lobi tokokende na adresse ya mwana abi kobenga nanu Gilbert te fanda kimia balanda na ndako ya mwana bakuta mwana nde tata mwasi abetaki ye mwana ayaki so kobela akoti papa abandi kaka kolela tali mwana abandi kolela Ayebisi mwana oza nde, nde lifuta ofuti nga nde lifuta ofuti nga ya hiver hein? Nasalaka mabe mpo nabengisa yo na poto me nazwaka ata ya ye ata babana ya mike ya suka nzoka nde nazalaki na Kinshasa mpe bandako memela na Gilbert yango nde namonaka Gilbert ta mosusu matongotongo master ngai nake kota bakope master tokoswa na famille nzoka nde yo mpe ozalaki ere moko baningano bazwa kotela ngai na hotel bana na baya na yo yo ta mosusu okoya te o akendaki boye akendaki boye nzoka nde ntango banda kosa absence no ezalaka wana na absence ya Gilbert banda kokutana na Gilbert opesi nga pasi mwana papa alingi obeta ta mosusu abitika aza mwasi azemi kobeta te nde mwana ye mpe mwana ngo azalaki impoli abi ebongo lifuta nga nini ye nde alingaki nga alingi nga papa ebongo nasala nini nyonso obengani nga na ndako baba na binga nde nabenganaka yo to nde okimaka biso yaya oyoki ndenge azoloba nga nakobome na kokota prison nakoboma mwana na kokota prison Gilbert akoyoka ngai kikamarade na ngai na ye ekufi ngai nakoki ko jamais kondima mwana abota mwana ya Gilbert ngai nabenga koko na ngai Ngai na Gilbert to tokokutana na nde tokobomana. Papa abima. Alobi na ba oyo bana batikali na Kinshasa nakosunga bango te, mutu moko te oyo batikalaki ya na bango mwasi na bana mibale. Nakosalisa bango lisusu te, nayebi ke eza makila na ngai, nakosunga bango te. Mutu moko te aya koyebisa ngai boye, na boyi natikali na bana na ngai ya poto awa mpo ba decevoir ngai. Baninga boka pasi na motema. Yo ozolanda ngai. Yo camarade ya papa ozolanda ngai, camarade ya yaya. Yo moto osalaka bana bato ndenge wana. Okosepa basalela bana na yo. Tala place Gilbert azalaki, botia ba commentaire, bopesa conseil. Papa azonga. Abandi koyebisa mwasi ni mwasi na afanda na se. Alobi Nzambe. Tokobanda boni tokoyebisa mwasi ya Gilbert. Mokumba pe ya mwana zemi yango wana. Papa labi nakomemaka jamais mwana wana, jamais mwana nakozala koko na ngai. Basali makasi ata mwasi alobi il faut tosala makasi mpo biso toyei kobebisa na bolingo ya bato. Il faut toyebisa, toyebisa nani, toyebisa kolo mwasi ya Gilbert. Papa bakela tata mwasi ti epa Gilbert, bakuta Gilbert. Mapa kota mwasi na azwema bango abi yango yokana nini boye ozokota na bakanda boye mpo ayebi eloko nanu te. Gilbert afanda boni apesi mbote papa afanda boni opeseli mbote te boye eh bosolika nde boswanaka bino eh bozoka lokola bana mike makambo na bino esilaka te makambo na bino esilaka te eh bosola bino kaka lokola bana mike ba moko tata bandi tata mwasi bandi koloba tata atelemi yoka Gilbert stop bobima na ndako na ngai nakobeta bino masasi Gilbert abi nani akobima tata mwasi akobima mama bitumba ebimaka wana chance mwasi ya papa wana mpe azalaki makasi abendi mobali ye libanda alobi si Gilbert mama babandi kosamba Gilbert atomboki bobima na ndako na ngai mwasi ya Gilbert mpe ntango ayoki ke alobi ke akenda kopesa mwana moninga na ezemi. Ok, bandeko na biso sikoyo bakomaki wana na lisolo na biso na babundi chance mwasi ya mobali wana azalaki na yaya na ya mwasi baye kobimisa mobali na libanda bake na ye bakoti na mutuka nde bakei mobali alobi ye tant que Gilbert wana azovivre nano ndenge abebisi libota na ye pasi amona kobenga mwana na ye babanda kokendaka na bahotel bango mibale bazozwaka banduma bango mibale ntanso baza kolata bilamba bango nyonso mibale baza kosuka bango mibale me lelo aye kobebisa foyer na ye ye ifo kaka aboma Gilbert soki abomi ye mpe amibomi olie baya kokange na prison ye mpe amibomi bandeko na ngai bopesa conseil botia na commande bokomante nini te papa na kosala tala décision makasi oyo azwi ndenge camarade na décevoir ye akosala nini bopesa baconseil mbangu mbangu to bakozwa solution te bakozwa solution ya likambo oyo bino moko bozomona bokeba bino bobenga banoko batonton baza kobebisa mabota mabota na biso baza kobebisa mabota na bino bokebaka bino bosi bokolisi bana basi na kati ya ndako omonaka bacamarade bayaya na bango bazoyaka wana bakoma kobenga bango batonton omonaka bacamarade ya papa azoyaka wana akoma kopesa bango bakado akomi komesana na bana il faut kofungola miso bwe bofungola miso makasi mokili ekomi mabe mobikili eza dirige mabe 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 soki toza miso kaka ya kolala boye miso kaka ndwe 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 tokoperdre na bana omona mikolo okomona mwana moke mokanisi aza mwana moke nzoka azwaka biloko ya bapapa amemaka kilo monene me nzoka aza na 15 ans 16 ans en tout cas tocontrole bana na biso tokeba mpe na batonto babengi banoko bacamarade ya bayaya bacamarade ya bapapa mosusu akoki koya mpe na ndako adetruire nyonso aye kolinga na mwasi alingi na bana na mwana to alingi bana no mpe atindiki bango bazemi bi bango nyonso na zemi sikoyo papa na akosala ndenge nini oyo nyonso ayoki lisolo na nga akota apesa conseil na commentaire mpo moto mosusu soki atali elingi akokomela ole azwa décision lokola papa wana oyo babebiseli mwana ntango akotala conseil na yo akoyeba ndenge akokita akoyeba ndenge akolimbisa mais eza kaka mpasi eza maa tokeba na soki na histoire na nga to continue na commentaire bo aimer bo like yango bo mi abonner masolo ya boye mpenza bozanga conseil ya boye mpenza bozanga komi abonner mpa mama Ariette ezalaka te pardon ya mwasi tombola mosapi kende ko presse kende kotia omi abonner pa ya Ariette Kilumbu Shembo. Ok, see you bye. Eza wa bino molobeli Ariette Kilumbu Shembo TV napesi bino bambote see you bye. Bopesa lisolo na biso ezolanda na commentaire na ba commentaire na bino nde lisolo na biso ekolandela. Ok, bye.